Amen. Libota mokili mobimba, tozopesa bino amen, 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 amen. Tozopesa Nzambe na biso merci mpenza ndenge Nzambe apesa biso ngolu mpenza ya kosalela ye chaque samedi. Tozoya koluka Nzambe na biso awa, toza na territoire ya Lodja. Bino moko bozomona yango, territoire ya Lodja nde yango oyo toye tosala salongo. Bandeko, bino bato boza nanu na bulembo, bozolala pongi, bolamuka ye, tozosala mosala ya Tata à travers salongo. Misala ezofungwama à travers salongo, bato bazobala ye à travers salongo, makambo ya kitoko ezali ebele. Bandeko, yo moto olali, lamuka ye, lamuka, toya koluka Nzambe. Luka Yawe na salongo, luka Yawe na misala ya bolingo, luka Yawe na culte matinale, luka Yawe na dimanche, luka Yawe na masanzoli. Nkolo na biso akotika biso te, akosalela biso. Amen, libota. Olingami nanga azalaki na ela. Moya sana ngeso atetela show ase église Liloba na Nzambe kaka ye nzokamba ina salongo le territoire de Lodja laso batoteni nyuana welelo wa zingazinga, nyuana welelo wa Kinshasa, wa pays étranger. Yo tetemale ya losambo oyo église ya Liloba, yo tetemale ikwayale yokambakela salongo shwana akamba zamba ayo tokimani ya losaka, losaka, losaka la mamba.